grâce aux Nazis, chance aux Nazis, bénédiction aux Nazis, peut-être na kuruzong c'est l'ango bangote. Oui, mais hier mon amour t'en a tali vidéo puis na moni prof kumu manda chante. Na mon tata mo beach. Ngai le roi de la forêt El Salvador. Viens na ya ciel. Emily alias. Tozoye ma voyage. Oui, mais batba jija na musika bon batba yo ki pe ba tu pe ba ol ba olanda ba son batba filmer na ba chombo banin au moins ton batba osasko son original ngamo na yo ngamo ton na yemba na okinde kere kende natali chant arrêté na ina sengwa danger na ina sengwa danger chanson na juin na roi mana batwa na bongo ba ko kapé bongo pom tazanga za te chance na juin na nzamba zonga mukili sima mutu msupa zwangu po na imité ne faut que nous nous Nzambe et que vive Wenge, musique à 4x4 BCBG, les anges adorables. Bonjour la famille, ça toujours na Gilmas na Katia Chronique de Net TV. Na pesibino tumbote baye bao yangai bino batuboza ko supporter chaîne Chronique de Net TV. Joël Ndelo na kobosa na te Irene Mabweni bino tout en tout cas Anne Mbala na pesi bino tumbote donc toza wapona kolobela toujours culture ya Congo. Année passée na 2021 album ebele bimaki to zalaki na Mi Ange Mi Démon avec Tokos D je crois na ba award od basalaka na Congo. Nomination meilleur album et Bimi Héritier Watanabe avec Mi Ange Mi Démon. Meilleur chanson pe Eza Gombe na Gombe. Bawaro Bagangi, wow, faute na ngaite. Eza lo kako, en tout cas félicité. Lelo si kanangina lobe la bande konanga Bawaro boza kota langai, bobo sepe la pena ba analyse nangai. Organique, banalisons dans le bac intelligente, surtout. Année passée, to le bac déjà bien que Tokos de Ezala qui pensa na hauteur, ya musique te. Ezala qui musique au dédié pensa na banamike. Banzembo loko la Mi Ange Mi Démon. Bolbandi na générique, to koti na ba na ba rumba. Ba musique intelligente. Moutounio Soza d'accord était. Héritier Wata, il a fait un travail de titan. Moussala nae penza e yokani. Tolingaete, musique Héritier Wata, et sali makambunango. Soki lelo bao basala ka ba nomination. Eza ba moutalika soute. Bao basala ka ba nomination. Eza ba goloate. Eza ba griffete. Eza ba tuoyo baza indépendant. Ba voter, ba nommer Mi Ange Mi Démon meilleur album. Bino bokomi ko finga héritier azala ka orgueye, héritier azala ka bo. Na ngina lobela nanu makambo héritier a général. Po biso tout, obo tolanda ka chronique d'Inet TV, to comprendre qui est héritier Watanabe. Bande konanga bo partager vidéo oyo, bo like yango se bo sepeli nango, ba oya sika na chaîne yo merci na abonnement na bino. Bino baona no bo s'abonner massivement na chaîne O ya Chronique de Net TV et pa yanga mtu na bino Gilmas. Qui est héritier Wata? Ponanga héritier Wata likamba liboso aza mtu oyo aibi ko sauter na opportunité o e komelie. Un homme qui sait comment jump na nini na opportunité. Makambo ebele zolo ba masima ya héritier. Mérite aza kotala nini eko aporteleye nini na carrière na ye musicale. Excusez pour la tautologie. Héritier, il est un visionnaire. Héritier era lobaka mikolo nyoso ki aleka na nini na maison mère. Héritier est bon élève, ba nyoso balobaka est bon élève. Ayekoli mingi afandi chewera. Il a étudié wera son a tali faso oyo wera son a tambolaka. Héritier aibi ko jump, aibi ko sauter ba opportunité, aibi ba stratégie. Héritier boza ko finga po na stade ya martyr, aza un homme qui sait comment chuchoter ba vie na ye. Héritier toza ko mona wana, aza héritier kaka ya wera te, aza petit ya jibempiana.
aza petit ba Adolphe Dominguez, aza petit ba yaba Alain Makaba. C'est un monsieur qui sait ce qu'il faut faire au bon moment. Bota la batata oyo wenge musique ba uti na poto ba kiti na kin pona ko préparer concert na bango. D'abord na koloba big up, félicitations na wenge musique 4x4 tout terrain. Après 25 ans pona ko beta concert na bango me basali à peu près un mois et demi, ce qui un mois il y a préparation, il y a concert wana me ebeta mi na nini na standard wana, il faut féliciter les gens. Alors Eritier Wata makambo eleki batu kutu batu ya wenge pe bakomi ko kritike Eritier Watanabe. Batu ya wenge na zako loba iza bandeko na nga bagolwa. Eloko na ko meka koebisa bandeko na nga bagolwa boti ya nase o eza wenge. Ifo toye baka nini toko loba te na mini choyo. Pona ko invite ba kasi, pona ko invite ba desordre na ba konflik o eza ngitina. Wenge ba uti poto. Bakiti soki na hotel soki Beatrice hotel soki nini kombo ekiminga ntuka les seuls musiciens azale ko kende ko chuchuter ko kende ko tala bango ko visiter bango otozo tala totala ki pendant na ba réseaux sociaux ezaki Eritier Watanabe. Eritier asi ko zwa compassion ba vie na ye wana et puis binonde boza ko benga yeke azama weli sa aza orgueillé makambo oyo ba viona baza ko loba pona Eritier. Mutu nyonso oya ebike aza musicien ako sepela pena makamu na maloba wana mutu nyonso aza ko soki ba bwakelie soye pa mikolo ya ba wengona ne baze ko lobela Eritier. Eritier aza ko rapporter le biso komemela biso kaka makambu oyo ba viana baza ko bwakela e ba benge tour de contrôle ezayete ba via wenge sika bino bo likambo nini bo bana kofinga Eritier pona makambo oyo bana wenge balobi bokomi pena ko menacer wera son bokomi ko tia wera son na makambo oyo wera mutamatisi ye titi na Al Capone. Eritier ye moko baleki na bapona ba email ba ngomo ko bazolo ba ke jibe mpiana mutamatisi Eritier eza wera te mais sika soki bango balobaka te bozaki deja kosala ba emission ya kukomisa wera mutu mabe pandake se nete pa wera mutu amatisa kie. Wera za kubima victime, za kubima innocent na ba analizi na bino bidon. Baba analizi oe zanga mituna makolo. Bozo analize makambute, bozo linga kaka boya kuzua ba vi. Bozo linga te kulmemela batumalo ba ya solo, ba analizi ya solo. Bozo ya kaka kotia desordre, kukreye ba nini, ba desaccord, kukreye ba ene entre ba fan. Wera ile innocent na makamu nyoso oba tubaza koloba na ba réseaux sociaux. Eritier ta yemo kochi koloba jibe mutu amatisie na podium. Nani Emeli auti koloba même chose. Titi na Al Capone alobi même chose. Eritier ta yemo ko ayeko confirmer la même chose. Pourquoi boza ko s'apprendre toujours na wera son. Tozonga pe na tozonga na ndenge ya sima. Wera asali un mois aza koloba fere aza mutu na bango aza petit na bango akozala fere ba ayeko zwa mal chance bakangie na poto espero ki akobima kala mingi te puisque mutbiso tout toza na posa abima poto lobela musique dynasty ezana na makambo zo sala makambo nango pe tozo zela volume de yango esali ta mususu fere amonanite meto tika koloba ke Eritier échoué Eritier asali boye Eritier zala ki preparete. Ayeba ki pete ke bakomatise na podium, mais eloko asali wana, il faut ko reconnaître ke il a fait son mieux. Akende ki orgamete, azala ki na note, a travaillé na note, ayembi pe bien, batu babeti maboko. Certe, ba ubana wenge, concert na bango wana, na ebi bien ke, mutua, toza obligé ta ko sepela nango, ezana ba oba ko sepela nango te, ezana ba oba ko kritike yango, mais pona ngai pona biso ba majorité tozo sepela nango et puis ba image ba tbaza ko lobela eza ba image ba téléphone image réelle nano limité pourquoi boza ko s'encharner na ba émission oyo ezanga ba preuve ezanga mituna makolo mutu lokola ba lokola ba petit ba tu salité wana ba ken piana ba salité ba Frank musoki banani wana botika ka bango ba lo parce que bango musala na bango baza ko vivre sima ya ba internet baza ko vivre sima ba
yaba vie pe ba ebi bien que so ba lobi makambuka ka pona kof pona ko se pensa fali poupa ba kozwa nombre de vie ebele yango bo monaka ba lobaka même n'importe quoi pona ko lukisaka ka nombre de vie ba ebi ke ba wario ba kotala bango ba wario baza maele tepe bango nde boko mona baza ko sepela nango mezana ba wario baza maele bango moko baza ko loba makambo ezo ba baza ko loba eza ko tele mate eza na ba erreur ebele eza na ba wario réfléchi baza ko mona ke na minute oyo c'est le Congo qui gagne orchestre na Afrique o esala makambo oyo wengezo sala ezate nanu salemate tozwi chance wana sika na Congo na biso mais tozo lekisango na buzoba tozlingi to lekisango na ba polémique moko bo ezanga mituna makolo soyo des humains soyo kosien to komona ke makambo oyo ezabia alors tozonga na makambo ya Richo Watanabe. Richo Watanabe pona nga c'était un homme vrai. Ba polémique bino boza ko mema na kati azana ba polémique wana te eloko azo memela biso na ba plateau na ba plateforme ya ba réseaux sociaux bo azako memela biso ba récite na ye ba éloge oyo azako sala na musique na ye surtout ya miange mi demo nde makambo Richo azo loba soki Richo lobike azo beta sir di toloba di club soki di boîte de nuit oyo ezana na terre 7 to 8 eza kobeta musique na ye. Moto ata moko te akobude makambo wana puisque eza logique eza vrai. Mais pourquoi bino bolingi te moto ya kolobela bolamu na ye? Il faut kaka fali moto ale ka lobela bolamu na ye bino bo sepela. Il y a des fois où fali azo sala pe makambo ya malonga te. Na minute oyo biso tout oyebi bien que to cosde par rapport na mianjmi demo eza na hauteur ya likolo koleka to cosde eza kobeta. Mais za musique penza dédié na bana mike na ba adolescent c'est une musique qui est dédié purement et là eza purement sexuel pendant que ba musique ya Richo Watanabe eza musique moko boye ya qualité ya adulte qualité ya des personnes matures ba différence ya mwana totika ba polémique totika ba divagation fali a échoué na tokos de yango boza omona a meki kutu comme ni tokos gold eleki inaperci nani muto ayebi nzembo ya tokos gold fali ba fani na ingana lobaka ngo chaque jour ba fani a fali ce sont des fans qui ont amené fali na kati ya échec ba waru oyo baza kolanda nga bango moko bayebi ke ba waru ebele ba memi fali na échec. Fali c'est le seul musicien le kaka na télé azolo ba makambo ayebite. Le seul musicien na Congo akoya ko lobela makambo ya disque d'or. Abana lobela makambo ya disque d'or na 2020. Ti lelo azeko lobana alataki chemise ya carré carré lobi da quelques 2-3 mois disque d'or ko bima. Lelo toza na plus de 2 ans. Tokos un kaka na no ezuite. E bongo tokos dende koya ko zwa. Même botie bonus ya tokos gold. Tokos gold eleki inaperci eza na banzembu oyo bato bayebi banzembu eza na banzembu ata moko to bato bazokanga. Alors ba oyo baza koleka baza kolobela kaka ke fali azabu efali azabu botala fali ya lobby na fali ya lo ya lelo difference muyena difference eza munene. Fali ya lobby azalaki bon ya 2017 azalaki bon fali a partir ya 2018 Ezalaki déjà place ya chute ya fali 2018. Soki lelo héritier a se ressaisir. Musique ya héritier eza kotambola na kimia. Soki héritier a kotisi polémique, musique ya héritier elala kamingi. Lelo héritier a reconnaître makambwana azome mama kambunae na ndenge ya respect. Azako respecter mikolo, azako respecter ba normes, musique ya héritier ezanga ezana ba nini insanité té musique a fali nyoso depuis 2018 ezaba musique insanité kaka na insanité musique oyo mutu penda normal akoyoka té boyoka banzembo lokola service ba wana kut banzembo akala service azomba kaka okobomanganga pesa ngai chéri makambo ya ndenge wana me boyoka banzembo lokola la cayote boyoka banzembo boyoka gombe na gombe. Surtout nzembo nanga préféré na mianje mi demo eza désolé. Botala clip. Botala ko kunene chronographie, botala
chorégraphie bota la boyoka pe chorale ya nzembo wana et puis boko ya ko comparer biloko ya nengo wana na ba bilokos ba tokos de ona benga ka penza album ezanit loko la miliki et beti semene mobimba solo kutu na solo elengi nango esili mais bak la coyote album ya mianjimi demo ozu ba nzembo loko la tembe na tembe coyote nzembo ya mbaka na vie redi ya miss ozu désolé eza ba nzembo nga na benga ka ba 20 Banzembo ezoko kola ezoko mape kitoko ezoko malokola 20 ezoko kola ozoka elengi nango veo eza deja eza daté na 10 ans veo naza komela 10 ans très bon alors naoti ko relater moi parcours ya héritier danabe na lobeli héritier héritier de pratique base akoma penza héritier akoma ndulisi oyo mutu na mutu biso toza ko to blokaki na biso ye ko bloke mais depuis azonga ki héritier oto yebaki héritier to zongisa makambo na nzela toza ko télécharger ye ngako tuna télécharger te na somba album na ye mobimba na somba yango puisque apesa biso elengi eto yokaki nzembo kaka toyoki kombo ya dadi to somba ki na biso automatiquement ezalaki ezala ki fait vert pona biso ba oyo to lingaka kimia to lingaka ba bana wenge to zonga ki deja na nzela to somba ki héritier lelo aza ko préparer soki chemin du bonheur eza album oyo to kolobela yango ti boko se boko boko inangai na kolobela yango mukolo na koyeba ke deja za aparu eza a cours de téléchargement to kolobela yango biso to kosala ba prévente to kosomba yango avana no ebima puisque on est là pour na ko supporter pour na ko soutenir culture en tout cas bino baware bo bozala na esprit a ko comprendre que il y a des fois où on ne fait pas bien il y a des fois où mutazo sala bien mais na minicho yo héritier il a fait son travail comme il fallait il faut to soutenir ye il faut qu'on dimape éloge à mutu ezanga mutu na bino Gilmas en tout cas merci na bao bo la ninga ti na suka na osenga na bino toujours bo cliquer place wana ya like bo cliquer pe place ya abonnement et ko sala nga kitoko ezanga mutu na bino na linga ka bino trop ba spirit a serichi wata ba goloa ya fere gola ba warrior ya fali pupa ba griffe ya tigre inosbi en tout cas je suis là banzo ya wera son bana tout ya ba kofifil na linga ka bino trop en tout cas je vous aime trop Ngai toujours Gilmas, Nakatia Masolo, ya chronique Dinette TV. À la prochaine et bye.